Bon, nasisi miziki, nakota studio, naozela ba arrangeur. Ba arrangeur baya to arranger. To arranger miziki. Bomoni yango? Naozela ba, ba arrangeur. Ba arrangeur baya to, to arranger. Oh litoma. Ye moko elombe sese. Love you. Love you mama, my heart. My heart Elise Litoma. Love you baby. Yaya nakota studio mpo ya chant na bobi nini. Nazela ba arrangeur. Chant ekobouge kid. Mama mia. Ekobouge kin chant wana nayebi biso Elise Litoma tika. Boni bino awa boza malamu? Boza bien? Boloba nanu boza bien? Ok, nga mpe naza bien. Bomanke nga mikolo ebele. Elise Litoma Liyenga, love you too. Kenaya akeke kaka boye. On verra, on verra qui se fatiguera, qui se fatiguera. On verra, on verra qui se fatiguera. On verra qui va se fatiguer avant. Véronique Alumeta, bonjour bébé, ça va? Merci, nalanda yo. Nalanda yo. Mikolo tokela kaka na ndenga chant, nakota nakota studio. Bolobi nini? Nakota studio, naosala chant. Meilleure chanson de l'année. Ekenda bien kitsakatsaka. Soza ben osala concert nango droit d'entrée kitsakatsaka. Wana sikoyo toko éviter oyemba kitsakatsaka lingomba. Ma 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 kitsakatsaka wekiwa bela yango. Bébé chouchou. Mama leki ya Meshak. Yelanga kitsakatsaka lingomba. Yango wana yelanga yango. Tsakatsaka lingomba, j'en ai besoin. Ah, merci bébé. Moi, droit d'entrée kitsakatsaka. Naosala concert. Droit d'entrée kitsakatsaka, waza kitsakatsaka ta okota te. Merci Kenaya Keke. Oh, c'est simple. Yo koteli nga pe na koteli biso nyonso bato ya quartier. Siko mabe eza wapi? Oyo yanga ka ezo swa po ya nini? Nga kutu fille ya quartier biso ya biso bana. Eh? Ebongo mama leki ya quartier okoti makambo ya bana yo mama. Matama. Matama yo mama okoti makambo ya bana. Eh! Eh, pardon. Eh, mais franchement ndenge mabe te. Matama azalaka étouffé. Aza étouffé litama étouffé libele étouffé. Eh, oza étouffé. Hmm. Pardon. Na ndenge mabe te excuse ngai par rapport ya Elise Litoma, hein? Oma pela mwana poto. Hein? Par rapport ba Ninel Minouchka. Omona mwana poto mwana mwana poto yo pela oza noka loko ozaka. Na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Richachacha, eh. Public esepeli. Elise Litoma, boni ba vie na yo? Eh, yo oza na te mambo oyo. Aza te Esther Kali, komitungisa te, ye aza te mambo, anga kara matama. Eh, matama pe amona pe aza na monopole, eh? Ye bapesa ye monopole ya kolobaka makambo ya bato, ya kofingaka basali ya Nzambe, ya kofingaka bato, bato babanga matama. Eh, matama. Ngai nde naza boye pele eloni na kobanga na kisaso eloni na kobanga ngai feti Nzambe. Bafinganga nyonso batika eloko te. Nakobanga nini matama oyo okobimisa ya sika? Eh, wana moninga na ngai te totambola te tovanda te. Eh, matama. Eh, na bomba yo kutu yo vanda no ata nie matama. Eh, yo lekela no direct donc obanda kolobaka makambo na ngai. Veronica Lumeta, nakobwakise te. Naneka boye. Eh. Merci Nora Ndinga. Je vous love. Hein? Oh, mais nayebi so te ke naya keke. Eloko ematisi ye tension. Eyaka mpona ana revele. Na revele ke ye mpe noko aza ya quartier. Ye mpe noko aza ya quartier. Maseba aza ya quartier. Matama e maseba aza ya quartier. Eh, ta fi ya chikapo nzambe, ba fi ya chikapo bolimbisa nga ndenge mabe te. Eh, owuti no chikapa makolo, oke kisasa na deve loterie. Merci Caleb. Lelo poko motia munoko, yo poko moloba. Eh mata. Matama. Ah, sikoyo nazali koloba eh, ndenge mabe te bino sikoyo bozali petit ya quartier yo banda na kobongisa ton tonalité banda na kobongisa tonalité koma tala batonalité banafisa kis ah je sais pas moi je sais pas moi okoma poto te bébé comme loba ta tonalité ya baanglophone Ah, tonalité ba anglophone. Comment t'as tonalité ba anglophone yaya? Eh. Yaya. Moi c'est yaya na biso quartier. Eh. Ata mabe na aza quand même na tonalité bien. Wa soko lobo sortir que moi si nda loba. Yo loba lokwa mobali nda loba yaya mobali pe ndako te. Mobali ba kote kuna ba kota se wana. Eh, ta fille elongi étouffement lokola 207 etondi bato sikoyo transport ezalaki mpasi na zandu eh, bakende sikoyo cangu transport ezalaki sikoyo mpasi na zandu bato sikoyo batondi na 207 elongi no nde eza étouffe bongo eh, tamatama Yo. Merci pareillement. Hey. nzambe na nga makambo kosekisa ezalaka eh? eh makambo kosekisa ezalaka mpena otepa makambo ezosekisa yo Matama, yo mwana lokola yo nde oza na monopole oloba makambo ya bato, bato babanga yo eh? Yo nde na monopole oloba makambo ya bato yango ti eh. Motu kutu asala yo aluka makambo ya bato te eh. Bonjour Caleb, eh, je te salue en passant. Vrai chinois Makamba, bonjour à toi. Bana membre bana Chine, euh, bonjour na bino yeyo camarade Karine Mokonzi. Kande bobengaka nga la vraie vraie de Karine Mokonzi. Yeyo quoi, la vraie vraie de la baronne. Eh, la baronne ta mamboyo ata yo moko mama kopekisanga te. Eh. Hmm. Kela keke ke nango ka bongo. Oh. Natuna yo donc omoni lokola ke yo ndo na monopole ya koloba makambo ya bato bato babanga yo eh matama bato babanga yo yo ndo oza na monopole oloba makambo ya bato siko bato babanga yo mpona koloba na yo bebe problème eza eza likambo ya quartier ngai nandimi na ngai ki petit ya quartier na ngai na petit ya quartier moko gentil petit ya quartier moko reconnaissante peut-être na bandaki kolia kuna chaque jour qui sait Qui sait soki abandaki kolia fufu kuna chaque jour. Na ndimi ki petit ya quartier na ngai. Yo pe ndima ki mama leki ya quartier na yo bebe. Yo pe oza mama leki ya quartier, noko ya quartier. Noko libandi ya bamba suki. Bozali danse? Bon, tosala concert kala mingi te. Tozala na concert. Concert wana esi bino dayaki droit d'entrée. Eyaki saka saka. Invité spécial. Eyaki saka saka lingomba. Saka saka lingomba nde invité spécial. Oma jeune fille mo basalaka barole mo bamambi kudi il faut bolandelake bien jeune fille moko boye asalaka barole ya bamambi kudi mm -mm, très suspect faut bolandelake bien po jeune fille barole ya bamambi kudi mpe eleka te okosala role ya mambi kudi lobi mpo osali role mosusu yo banda toyebaka role ya mambi kudi eh, seke tadam no mpe eza bongo ngai nayeba bacinéaste balobaka eh, ndenge baomonela yo ndenge baopesela yo role soki ozalaka moto ya kanda bakotia yo na bato ya kanda soki ozalaka moto ya gentil bakotiela yo moto ya gentil. Eza kaka kozala moto akanda batia moto ya gentil. Yango bomona ebaka ata chaque fois batiaka ya barola bakanda banini. Mpo ani mpo azala moto akanda. Ya Nicole, bisous à toi. Chloé Amelia, bonjour à toi bébé. Zubaziana, la chinois toujours en place, elle est là bino ya trop. Yeyo, la vraie vraie de la baronne Karine Mokondi. Ah oui. Nga nde sikoyo qualité na nga sikoyo nde na blokaka te ofingi merci pareillement. J'aime euh, voir euh, les gens qui ne m'aiment pas regarder mes trucs. Boni boye ko Oh, ta fille oyo naosola na ba la Chine na ba autorité morale naosola na ba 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 babona IVK News naosola na babona Yvette Kalombo News boni boye zela yo mutu moko na kata bato nyonso mpo na yo bebe ozela chérie ta lunette lokola kaka fille oyo tolobela ye mpe alataka baneta boye mambigudi mambigudi Annie Ngoyi, oui, oui, la Chine toujours présent. Mouah. Trop de love pour vous. Trop de love pour vous. yes, oui. Osala nini na kisasa toyeba. Eh. Matama, osala nini na kisasa yo? Soki kalebi te yo na yanga yeba yo. Eh, yo soki kalebi te nani alingaka ayeba yo hypocrite yo moto oboma libala l'autre là yo toloba sikoyo mama bozala sikoyo nayebisa bino eh? la chine autorité morale bato tu baza bozala nayebisa bino verité moko oyo boyebaka te ti lelo omoni mokolo ya live ya 3 heures du temps Exemple live yango elekaka neti mardi. Normalement il fallait mercredi ba grand frère na ba papa bavanda batia na se na ba bokilo batia na se bayokana mpona makambo oyokana kozongisa libala ensemble mpo bana baza ba, ba victime kozongisa libala basolola ba bazongisa libala la veille ya mokolo efalaki bazongisa libala totala na televizio boye 3 heures du temps ya live mambikudi azosalisa mwana wana 3 heures du temps live yaya sikoyo bayaya baparent faye bakutana lobi nango balingi basola nini bomitia na place na bango lelo bato baoloba lelo bato baotraite de tout sauf rien mais bino moko boyebisa ngai balingi basala ndenge nini balinga basala ndenge nini asalisa mwana baerreur ebele pour preuve mokolo mwana aosala live na ye mpo na mwana mpo na mwana na ye bomoni baerreur asala donc eza ye te tv ya ye te c'est pas c'est pas c'est pas son truc Mambikudi matama moto abandaki kokokreele biloko aloba moto abandaki kokoche ye mambikudi matama akoche ye kitoko 3 heures du temps asala emission wana mpo libala moninga ekufa mambikudi oyo matama oyo e eh, toloba sikoyo makambo nyonso tu libala wana elinga ezonga libala elinga ezonga ezaka nde mwasi wa mobali baswanaka balinga bazongana La veille ya mokolo ba parrain fallait bake kosolola Mambikudi asalisi asalisi l'autre la émission ya 3 heures du temps Mambikudi yo matama wangana eh ye moko na mwana nayebi te kanda eloba aza mwa moke sûrement mpe aza mwa moke mpo mwana wana nao na libala mwana azalaki nao na libala ayoki kuna mama bango abengi ke mambikudi aye epa na bango alingaka kokangama na famille wana trop ayebi eloko aya kosala na famille wana ciao ayebi eloko aya kosala hey, eh, mambikudi abenga mwana nayebisi bino mwana demara mambikudi bino mpo boyebi mwana na kodemare mwana demara mambikudi nyama bosala nini epa mama na nga baprofiteur boye na mwana mwana demara mambikudi mambikudi na kanda wana nde asalisaki makambo nyonso wana mpo abomele libala bien bien omoso oh, mobali baswanaka bakoswana bakozongana oh, mwasi mobali baswanaka bakoswana bakozongana mambikudi moto asala nyonso libala wana ezonga te me ngai naoyebisa bino verite mwana debara mambikudi oyo osani epa biso ndoki okomona ngai te boye na boye mambikudi akala kanda na ye ti lelo matama akala kanda na ye ti lelo hey. Eh. Matamaka na kanda na ye ti lelo nde bomonaka wana yango bomonaka bamakambo nyonso wana esalamaka wana sesaka mona babetise oma mbikudi matama aa na se ya makambo nyonso bomona lelo na bareseau sociaux matama aa na se nango botaka matama makambo asalisa papa oh mais papa regreta yaya papa regreta mabe mambikudi a moto berere a moto berere ya makasi problématique ana baproblème na bato tout eh, oyebi ke ya mo tosala mpe baémission boya mo tosala mpe baanalyse ya mo osali mpe mwa direct omonake quand même mwa bato mosusu babengi contre mosusu babengi pour nayebisi bino soki nazwi retour na 100 pourcent nzambe atali nga 99 pourcent baza pour 1 pourcent nde ba contre taka motu mosusu abengi nga abengi nga allo Yvette nalinga nanga makambo no te nazala nanga pour mwana nga na nanga moto ya mwana mais en tout cas mpona matama osali ye bien azwi alekisaki na bi wambo oh donc matama na baproblème na bato ebele oyebi biso matama aza problématique ya niveau suka eh matama problématique ya niveau suka nde aza wana batongaka ye kote kuna nyonso esika bazalaka na batongaka ye bayese yo na makambo na mabe wana zelaka mobali wana azwa mokanda kokima yo eh, soki bolobi ne bongo motema mpasi motema eye motema kufa motema nyonso bomona oyo eza parceke nga mpe nalobi ke nga na ye bana quartier yaya admettre yango nga moninga na admettre nandimi na ngai eh nga na mwana quartier ye mpe ah mama leki ya quartier nalobi eh soki obunda na balabala na obunda na moninga na yo yaya moko boye ya quartier ya ba age moko na bino aye opekisa bino abeti bino apanzi bino na bobunda na moninga no mama moko aye okotela mwana na ye oyebi ke bato baganga o oh, mama akoti makambo ya bana mama akoti makambo ya bana obongo yo mama leki oyo kosali na makambo ya bana nga ata na petite sœur ya quartier omona ata petite sœur nazwi ata phrase ya liboso ata na ya quartier problème te mais petite sœur quand même ebongo yo mambikudi matama oh yo oza mama leki soit disant ya quartier mpe yo mpe mama leki ya quartier mama leki parcellaire par, par, eh, babengaka yango ni parcellaire voilà parcellaire yo mpe mama leki parcellaire bebe bo biso nyonso parcellaire biso nyonso quartier okanisaka eyebana te ma chérie ma belle okanisaka eyebana te eyebani ma chérie ma belle biso nyonso bana quartier ma belle ma belle akenda kotonga mama Otonga mama otonga bato ya theatre nioso bato ya theatre bobenga nga inbox nayebisa bino makambo atonga bino mpo moyen naloba makambo aloba na mama a na direct ya te taka mokili mama moto a autorité eh nabolaka elia bitabe na nguba kuna na pavillon 8 yo yo matama hypocrite yo matama mwasi mabe yo matama mwasi mabe yo matama hypocrite yo kanisa yo na monopole oloba makambo bato bato bana monopole oloba makambo no te walukuta ya yo e eh, wana eloko kuta koloba ya ngai te wana eloko mpe koswanga te nyonso baloba yo matama e eh, mutu na mutu na mosala na ye zonga na théâtre eh? eh, osala yango bien koleka ngai ngai mpe makambo makambo na ngai na osala yango bien koleka yo eh, omoni ngai so nasali théâtre lelo yo osala yango koleka ngai mpo ya domaine na yo ocomprendre eh, ngai mpe soki nasali soki yo mpe okoti na makambo oyo omoni makambo oyo soki okoti na yango lelo yeba mpe ke ngai mpe nakosala yango bien koleka yo e eh, matama evanda batela libala ko batela libala kanisa ba 10 dollars pesa mobali baya bala yo eta fille alata alliance boko na babala ye te yo kakisa mbongo libala nayebi ko prepare libala kala mingi te kanisa mbongo libala opesa bake ebala yo eh. eh na mobali yango moto ayaka kofilme babetise yango nga mobali na nga akofilme nga babetise ya bongo te d'ailleurs nga na boyo aza ata bone na ivk news mpo nayebi ke so aza bone na ivk news akozala limite atalaka ku makambo te mobali na nga akofilme ngai te matama eh, yo komisa mobali zoba zoba afilmaka mobali azanga autorité ki mobali oloba mpe mobali na nga mobali na nga yo oza leçon morale okopesa bato ya libala yo matama yo oza leçon morale okopesa bato ya mambo ya libala eh, matama mpe yo ndenge otretaka mobali na yo wana mwana bato wana naokelake na mawa yo nde otretaka ye nde batretaka mobali matama yo ndenge otretaka mobali na wana nde batretaka mobali yo na leçon morale opesa o oh, oza soki kasi so bolati ndenge moko nde harmonie libala yango wana nde bakosala bino yo kasi so olati ndenge moko na mutu seke harmonie libala yango wana mpo bolati ndenge moko oh. Bokoza mpe bolatisa bino ndenge moko te, mais libala bosembo. Bokoza mpe bolati ndenge moko, mais bitumba chaque jour. Soki boswani boyokani bolati ndenge moko na miso bato bolati ndenge moko bobibi yo matama. Yo yo la leçon morale opesa bato. Yo matama yo wana leçon morale opesa bato. Eh, ta fille oyo. Fille ya chikapa oyo ayaki sasa makolo abeta develo oteya sutukela poto. Yo. Oh, ta fille oyo. Eh, bino mona poto yango nini yaya deve loteke ezalaka chaque jour moto nyonso akobeta mpo tolingaka biso mpe kobeta te totia yango mpe ka te tokipa yango mpe te bino mona poto nde lola na poto bato baosouffrir te eza na bato te bavivaka mpe mieux na kisasa koleka mpe poto yebisanga so eza na mutu mpe bato mpe te bavivaka mieux na kisasa koleka poto e eh, baza mpe bavivaka très mieux na kisasa koleka poto mosika matama keba e eh, Keba kosesa ngo ba jeu wana olingi osesa ngo wana te keba eh nga soki olingi osesa ba jeu oyo kozala ba argument bebe eh ta fille oyo eta mwana mboka oyo malaka kenda poto kala tonalité esilaka te na monoko ka chiluba na monoko chichima chikima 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 chinki yo nga bila mu contacte eh mwana mwana yo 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 ezali nango yo ndoka na monopole ya koloba mambo bato ndoka etisaka eh mpo na information na bino moto abomela petite wana libala mbikudi matama Mbikudi matama mutu abomela petite wana libala mukolo osalisa mwana direct lobi nango efalaki famille basolola ya ye osalisa mwana direct mpo na nini asalisa ye mwana direct ye azalaka se makambo balingi batia na se ye aluki likambo makambo balingi batia na se kamata asalisa papa emission ye azalaka se balingi batia na se luka likambo mpo batia na se te moto anyokola mwana wana eza mbikudi matama mpe mwana ayebi mwana nde asala aza consciente ayebi ke mbikudi matama moto anyokolaka vi na ye ayebi obokasi mwana ayebi te mwana aza consciente ayebi ayebi ke mbikudi matama moto abomaka makambo na ye moto abebisaka makambo na ye ayebi mwana nde ana consciente mais je vous dis Omwana ayebi. Nayebisa bino eh. Mwana akenda ovanda epa na ye. Omena nayebisa bino te. Mwana osola na bino Elise Litoma yenga. Ma chérie ma belle. Yoka lisolo. Mela makambo mosusu naloba na YouTube te nayebisaka bino makambo ebele nalobaka te. Makambo ebele nabomaka moto. Eme nga nabomelaki ye moto malgré afinga nga malgré asalela nga banzembo malgré afinga nga de tout et de atraita nga de nyonso. Ese bomona ngai avant mambikudi matama Ah, nga nde aza boye nga natumbolaka bato te otumboli nga na bimi otumboli nga na ye nga eza mutu te kobeti mbata na gauche apesi yo droite te yesu aviva éternellement nga na vivre éternellement te nga na okufa e eh, Elise nayebisa yo ifale batia makambo nyonso na se asalisi mwana émission ah famille ebaye nde nini famille efale baya lobi bamonana asalisi mwana émission boye na boye eleki Mwana akenda kovanda epai na ye na bana, mwana asala boye. Bino mo boyebi nakotela mwana te, lelo nakoteli mwana. Mwana asala boye. Ayebisa mwana changer ba numero. Ayebisa mwana azala na contact te na papa bana ye. A changer mwana dossier. Mwana pa bandaki koyokela ye mais l'envoûtement eh, yaki pe mwana te bo comprendre mwana. Yaki pe mwana te envoûtement. Envouta mwana na mbikudi na ye na kimatama na ye. Envouta mwana, mwana asala makambo ye alingaki asala. Eh, ekoma kaka na heure suka boye bika abengana mwana. Abengana mwana na bana mama. Aloba, awa baso na kosi. Abengana mwana na palais na ye na bana. Ese bino baboyebi mpe ke mwana nde aza wana mpenza ata moto aboti naye aza incapable ozwele ndako akotya mwana mabe mpo adetruire kaka vie ya mwana o oh. me ye moko nde aza ye mo moto abandaki kotyela mobali ya mwana misu ti lelo abenga nga mbanda nga nakamwaka ye mbanda liboso ye mbanda mpe ya liboso ye moto apembeni ye moto abandaki kotyela abanda azalaki na zuwa mwana mwana aloba mamu na oloba mwana ayebi kolo atala nga mwana ayebi mamu na oloba nzambe atali nga nakosi te kolo atali nga mwana ayebi ke wana jalouse ya liboso avi na ye ti mwana osala baémission osala mamu nyonso wana envoûtement omenga na oswala bino ti envoûtement envoûta mwana me ngai naoyebisa bino omoni ngai e nayaki nde na mposa koloba te me matama mbikudi oyo apuse ngai obu Bomoni nasali yango na IVK News te mpo boloba te ke nalobi makambo yango soki mpo na buzz to mpo na ba vues to mpo na nini. Nasali yango na Facebook mpo bomona mpenza Facebook efutaka te. Donc nasali yango mpenza na Facebook bo comprendre ke naa na mposa revenu te, naa na mposa ya retour te. Makambo ye asalisaka mwana na famille ya mwana eya mpo na ba revenu na ye, mpo na interet na ye. Nalobema ba verite oyo nakoloba na bino awa mpo awa bafutaka te. Bomoni? Awa bafutaka te mpo bocomprendre peke naoloba yango sans intérêt, sans motema mabe, sans rien. Asalisa mwana ba bêtises, ba bêtises nyonso bomona mwana asalaka. Bolimbisa mwana. Moto asalisa mwana ba bêtises kindoki mbikudi matama. Eh! Matama mbikudi ndoki. Asalisa mwana ba bêtises, mwana ye pa na ye abengana mwana. Akocha mwana mabe. Preuve eh? Mpo nalakisa bino ke ye moto akotshaka mwana. Bino omoni te ke mwana ntango asali life na ye moko afiki ba président de la république, afiki ba mama, afiki ba première dame, azalaki coache te. Emenga na oswala bino ti. Oh, eloba yango pasteur John, na oswala bino vérité. Na osolola na bino vérité. Eh, menga na oswala bino vérité. Azalaki coache te. Mambikudi ndoki matama moto akotshaka mwana loba boye loba boye sala boye sala boye bota niveau pasteur angana papa ngana osalisa émission olobisa ba bêtise na télévision eh olobisa papa ngana ba bêtise papa regretta maintenant sola mino vérité te papa ba mwana regretta mambikudi asalisa asalisa ba fausse affaire Mambikudi asalisa mwana ba fausse affaire ebele a utilisa famille wana. Omoni YouTube oyo eh? YouTube elongola bato mitema ondire ya bondeko. Omona moto osala eloko moko boye mpo aganye mbongo, mabosani bondeko bazalaka nango na motu wana. Bokomprendre Rigeno Mbata toujours là. Mbila mbila batika yo Rigeno Mbata zwa yo. Bisous toujours là. Eh. Mwana asala ba erreur ebele mpo na mbikudi matama eyebanaka te, nalobaka yango te, lelo nalobi yango. Eh. Nga naoyebisa bino mwana asala ba erreur ebele mpo na mbikudi matama. Mwana nde azalaka na ba erreur ebele asala wana, akoki kosala yango te. Mwana nde azalaka na balingi batya na se makambo nyonso elingi ekoma bon c'est bon, balingi batya na se basolola. D'ailleurs, il fallait bakutana neti mercredi, mardi mbikudi matama asalisa mwana nini émission mpo ani azela ye babokilo baya te. Moi ke jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana, jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana mwana nga nasola na vérité, jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana, wana ba jalouse ebele ebele. Oh, abo makambo esalama kuna toyeba yango ndeni yoyebi bato bayaka nango me bozalaka kuna biso ozalaka toyeba yango ndeni. Ah, banga mokili, mokili makambo, mokili banga, mokili makambo, mokili banga, mokili oyo eza makambo moko okamwa, okamwa mpe na ye okamwa, okamwa mpenza. Eh, mpo na nini azelaka babokilo baya te avant salisa oyo émission 3 heures du temps? Ndoki afi na yo ye wana mbikudi matama. Lelo ba victime wana bana wana mike wana bazo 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 bana kati ya kofuta lisumu na bango te, bafuta lisumu na bango te bana na mike wana bana ngana ba victime ngana ba innocent ngana na mawa basengaki yango te, basengaki yango te, babotami bakuti yango bana na mawa mbikudi matama. Ozelaka te mpo na nini osalisa mwana ba bêtise, okotya mwana pendant 3 heures du temps mbikudi yo yo moto ozalaka na nsima makambo nyonso toyebi. Mauvaise femme, mauvaise femme complexée. Alata alliance na asala mariage religieux te, nakangeli yo banzela te, asala mariage religieux bongo olata alliance complexée mpo oyebi makambo osala ti olingaka te baloba na yo, oyebi makambo osala mobali no akala ti yango wana olati alliance omiwolisa mpo baloba te ke malgré asala bongo abala quand même hein. Nde sikoyo ozokoche mpe mwana bongo hein, okoche mpe mwana te malgré oboma libala ozwa kaka mobali mosusu yo belle fille. Eh mama libala ya mambo ki belle fille eh. Makambo ya libala yaka nde makambo ya ki bonne femme, yaka makambo ya ki belle fille te. Osalisa mwana ba bêtises yo mbikudi matama. Osalisa mwana ba bêtises ebele. Makambo nyonso bato bamona mwana asalaka na ba, ba Instagram ba nyonso wana ye oza na kati. Soki mwana aza na kati 20%, 80% eza yo. Osalisaka mwana ba bêtises ebele. Mpe mwana ayebi ke yo ozalaka jalouse na ye. Ngai na yo toyebi ke mwana aloba ke yo ozalaka jalouse na ye, oyebi? Yango nde okangela mwana kanda, yango obebisa makambo ya mwana. Jalouse, mauvaise femme. Eh, yo kasi yo ndoko na monopole aloba na makambo ya bato. Napesi yo monopole yango nani? Nani? Napi yo monopole aloba makambo ya bato nani? Mwasi mabe. Kasi yango oteyaki mwana ke boma libala okozwa pe kaka mobali mosusu. Omoni te nga pe nabomaki libala kuna ya mobali amema nga na poto mais lelo nazwa mobali mosusu maseba du quartier. Nazwa maseba du quartier boye na boye. Yo ozwa maseba du quartier oyebi yo moko toloba nyonso te. Oyebi? Oyebi ke charge ya ndako eza yo oyebi? Ih heure oyo avatar ezaka tina ya pata fungia ta heure naza te yo yo eza yo na monopole oloba mama bato ti oloba mama bato alo kasi ya yo bayebi te jalouse jalouse de naissance ozelaka nde via bala yo eh, osalelanga nzembo nde na zuwa koloba na nga bombanda peniel te ya yo mpe biso nyonso misato bambanda yeleo ozelaka nde bala yo totuna yo makambo oyo oh, ngo mawa alata na yo te mwana ayebi kozalaka jalouse oui ou non mwana abenga yo jalouse boswana na telefone oui ou non babetise ebele mwana asala yo moto osesango mwana obosani mbikudi matama obosani ete fille oyo fille ya base etage oyo asutukela états-unis base etage ya se ya se ya cave Eh! Yo to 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 tala ba Marlène na télévision to tala yo. Na Sinark wana toyeba yo. Na Sinark batanga ba Charlène. Batanga yo. Eh! Na Sinark to to tala ba Mami la chatte. Yo zala. Eh! Lydia. Yako rappeler nga ba actrice ya Sinark. Yo zala. To to tala ba to tala ba Marie Hélène. Toyeba yo. Ta fille oyo na mbikudi oyo. Nafingi bato basala même rôle na yo te naloba nde na yo. Parce que je n'ai rien contre eux. Basala mosala na bango c'est bon. Naloba nde na yo. Yo na sinarki yo makambo na yo toyeba yo. Eh. Na sinarki wana batala batala ba Charlène, batala ba Mami la chatte batanga yo. Na sinark to sinark e bouge ba nana benz batia yo batia yo te mpo oza na charisme ozala nana benz te baotia yo te ba Therese ya la nana yo ozala eta fille oyo azwi succès na poto oyo eh ta fille oyo sutukela poto azwa succès na poto mwana lokola poto nde fe poto nde paradis eloko nini ekosaka bino 001 nde bokanisi ke nzambe abanda mokili na yango Eh, yango nyonso mokili alobi faisait le monde soki eh, le ciel la terre baloba kutu ndenge yango nabosani kutu yeleo matama oyo matama mbikudi matama mbikudi jalouse mbikudi jalouse obebisa via mwana jalouse yot yo yo moto obebisa via mwana yo Makambo nyonso nde eza boye bato baomonaka makambo baomona mais base na se racine eza yo eza yo mbikudi eza yo matama eza yo bato nyonso bayebi ke eza yo ah sa ah omoni oyo ezoya nsima oyo eza nde bombe anatomique bombe anatomique purururu j'ai bien dit anatomique orororo moni oyo ya nsima oyo nabombi nabombi makambo na oyo ya, ya hotel na journaliste moko boye eh? nabombi yango yango eza ya na kati ya na kati ya sachet tala nabomba yo trop nga nazala confidentiel malgre ofinga nga na tika na kipa yo te. Eh, mais namoni okoma olekisa ondire okoma omona lokola yo nde wana monopole oloba na bato te, yo wana monopole te. Eh, wana monopole te, bakoso te, wana monopole te, wana monopole oloba mambo ya bato te. Oh, mais c'est normal, yo kutu nde ezalabi différence ya ngai na yo. Ngai na petite sœur ya quartier, yo mpo mama leki ya quartier, biso nyonso bana quartier. Siko différence ya ngai na yo, ngai nalingaka vie na ngai quartier makasi koleka yo. Yo sikoyo ozalaka jalouse ya mwana kasi ya quartier na bino. Moye différence ya ngai na yo, ngai na opesa bolingo ya solo, yo opesa na jalousie mpo oamene plus bas, mpo neutraliser, oluka oneutralize ndenge omonake lisusu te, mpo ozalaka na zuwa na ye. Ye moko mpe ayebi yango. Boswana yango bino mibale, owanga nango te. Boswana yango na telefone, mama bango kutu nde moto amaîtrisa ye. Boswana yango na telefone. Eh, yo bona maseba quartier pire petit ya mama ndenge moko, nga kuna pire petite direct ya vie. Yo kutu wana maseba pire petite, pire petit nde ya mama. Mama sikoyo azwa yo, apesi yo neti libala ya commission. Ale, yo kutu o mosika. Eh, nga ku pire petite ya quartier mbala moko pire. Yo kutu ata pire, yo pire te, oza mama leka quartier mbala moko. Yo ku pire ya liboso eza te. Donc ba différence ya nga na yo. Eh, nga na osango na bolingo, bafutaka nga te, nasango na bolingo mpo bato ifo bayebaka vérité. Des fois les gens baka na besoin koyoka mpe vérité, bayoka mpe version mosusu. Bato ya mayele bayoka à droite, bayoki gauche. Bazoba nde bayokaka kaka gauche, bayokaka kaka gauche, bayokaka kaka gauche. Mais bato ya mayele lokola baza biso, baivete oyo toza mpo na bato ya mayele. Donc moto ya mayele ayoka gauche, ayoka droite. Donc lokola ngai na droite na naza wana mpona bato ya mayele. Bazoba, en tout cas je suis désolé, na wana mpo ya bino te, naza wana mpona bato ya mayele. Donc bato ya mayele oyo bayokaka tous les deux matoi, ndenge naza wana mpo ya bango. Kuna pire petit ya quartier, mais yo oza ta pire te, yo oza mama leki lointain ya quartier, to ndenge moko te matama. Tu, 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 tu. Lelo nayebi bino meilleur chant de l'année. Ma, ma, zwa, ma, li, cha, li, cha, li, cha, li, cha, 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 li, cha, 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 ma, ma, ma. Awuti wuti Tshikapa, ayaki chacha makolo, bakei kei bapoto, bamoni bango badanse, e basa, matama, ma, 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 ma. Eke, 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 oh. Wu, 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 wu. Li, cha, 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 ma, li, cha, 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 eh, ma, ma, ma. Awuti wuti Tshikapa, akei poto na loterie, amoni ye nde danse, e basa, matama, ma, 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 i, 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 cha, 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 ma, i, cha. Yela waliputa nasa ikilikili waliputa. Yeke yeke yo. I i i i. Ita cha cha. Ita cha. Puta leka te. Ma ma. Ya. Ita cha cha. Eh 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 eh. Yeke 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 yeke. I i i i i. Kinshasa ovanda wapi? Epa na bino eza wapi? Otya monoko nde lelo ebaka ma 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 ma. Yo yo yo, ichachacha ma, bosimba kisakasaka, ekenda kisakasaka, ma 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 ma, ichachacha ma. Bon, lelo nakumela te, nakumela te na direct, nayaka kosala nzembo moko boye. Bokotisaka studio te, nga mona okota studio, botinda mabanga, ma ma cha yigirigirigirigiri. Soki ozobenga moto azorefule yo, seka na makambo ozosala. Yo zela sisa makambo ozosala, akorapele yo eza nini. Ma zwa ma ichachacha bauta tikama makolo, bakeikei bapoto, bamoni bango badashe, e basa matama, ekelekele o walunga jikema. Mwana mopangu oyo abomi libala. bato amoni ye nde danger emata matama akesi likolo suki akomo nde ye koplese amoni moni nde ye danger emata matama ma ga ma ichachacha ege ege wani wakikema abana abana ma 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 awuta tika ba makolo akei kei nde poto akomi komi mona danger emasa masama ege ege oza na monopole ya koloba makambo ya bato te ngai na yo ndenge moko nga petit ya quartier yo mama leki ya quartier biso tokotaka makambo ya quartier Allez, zwa ma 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 ija ija zwa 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 zwa. Voilà. Nakoyamba nsima na na studio. Naza na studio nakoyamba nsima. Nakoyamba nsima naza na studio. Nazo préparer album. Ma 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 alatika mpo makolo akomi kisasa makolo akei kei nde poto akomi komi na danger ebata matama yekelekele bolu bachikema omoni oyo nini kisakasaka eh? oyo okoki osala baninga mpe bakoki osala yango ce que tu peux faire une fois on peut faire deux trois mille fois plus que toi. Merci matama, au revoir tout à l'heure.